Joyeux anniversaire à toi mon petit frère Gérard Ndeza en direct abakisi yo une année de plus, apesi yo souffle de vie lelo mbotama na yo. Nalingaki nasala yo video, mais naboyi video, nasalaka en direct mbala moko. Donc joyeux anniversaire à toi Gérard Ndeza, leki na ngai, mwana suka ya mama na ngai oyo abota biso. Joyeux anniversaire na yo. Joyeux anniversaire à toi mon vieux Yves Ngambikala na kati ya Paris. Hein? Joyeux anniversaire à toi Yves Ngambikala mon vieux na kati ya Paris. Donc bato tu balingaka Fabrice Dibasana, ba joyeux Noël à tout le monde. Joyeux Noël à tout le monde. Na kati bami na ngai tu ya Facebook, ba joyeux Noël na bino. C'est Fabrice Dibasana en direct du Maroc, artiste. Mingi mingi ba joyeux anniversaire à tout le monde et joyeux Noël à tout le monde. Si je dis joyeux anniversaire à tout le monde, parce que il y a aussi des gens aujourd'hui, il y a aussi anniversaire aussi, il y a bato mosusu tosolaka na bango, yango na bi joyeux anniversaire. Après na biso, joyeux Noël à tout le monde. Joyeux Noël à tous les amis de Facebook aussi. C'est Fabrice Dibasana, en direct de Maroc, l'artiste numéro 1 ici au Maroc. Nabosani te ma sœur Charlotte Pigeon na kati ya Londres, ma sœur Charlotte Pigeon na kati ya Londres, Ibrahim YL Nzambe ya nyonso na kati ya Londres. Voilà l'artiste numéro 1 na Maroc, Fabrice Dibasana. Joël Manjeku, joyeux anniversaire à toi. Mpe joyeux Noël à toi. Apesi mbote ya Aline Lonkoi, eh? Aline Lonkoi, masa na ngai abota trop. Tade Mbala Salvador ya ye yango wana. Ve na ngai Izi Ngambikala, joyeux anniversaire à toi, joyeux Noël à toi aussi. Obe Oblaji Tomo Gressé, ve na ngai Kabongo mwana matete. Ya ye yango wana, esika ozali nabosani te. Donc napesi mbote na Tumba Masikini. Eh, Tumba Masikini, Nzambe ya ba mama na monde arabe. Bambota to yango wana. Nabosani te na Canada, naomona Chantal Moussa na kati ya Canada. Mama Leki, eh, ya Lunda na kati ya Canada, bambote na bino trop. Koto ya ba Diana Mole vraiment kuna na Canada. Eh, nazongi na kati ya Bordeaux, naomona sœur na ngai Christa Sikisi na kati ya Bordeaux. Christa Sikisi na kati ya Bordeaux ya bambota trop. Pakadiere ba mokonzi ya Bordeaux bambota trop. Eh, mobala Mankembo, papa na Brenda na Kanto. Nabosani te Elvis Elonga. Eh, Elvis Elonga babi yo nde chef ya société. Elvis Elonga acheka cheka, mais lelo bavandi na bureau Elvis Elonga. Miller Etuku. Miller Etuku yango wana Saddam. Eh, na kati ya Paris Saddam Etuku ya yo yango wana. Edda Vasilonga ya yango wana. Syria Mipao. Syria Mipao mwana mombele voisin ya koko mombele. Babi jamais na mombele baluba bazala so omoni mwana mombele abika aza moluba soki aya koya mombele eza ya bateke na bato ya bandundu. Donc soki babi mwana mombele aza moluba aya koya ya mombele eza ya bateke oninga kosa azalaka moluba te. Napesi mbote na Masa Regain di merci Rachidi Nzube maître Dasi Dantsonga ya yo yango wana Willy Ndongo, Chris Ndongo c'est contre tous bamasa tout na kati ya Paris, na kati ya Belgique, nabosani te na kati ya Suisse Astrid Mambwe na kati ya Suisse. E na otala na kati ya Suisse namona Nathalie Mboliko. E namona na kati ya États-Unis namona Sugar Baby, bébé formidable na kati ya États-Unis. Nazomona mama Katiza na Nikita na kati ya États-Unis. Ba joyeux Noël à toi mama Katiza na Nikita na kati ya États-Unis. Eh, nazomona Yves Mbikala na kati ya Paris. Nazomona Willy Ndongo na kati ya Paris. Nazomona Zuri ya Mokimi papa na Dinariki na kati ya Paris. Nazomona bana Maroc tout wana kati ya Paris. Donc mingi mingi video eza kaka mpona kosouhaiter bino ba joyeux Noël na bino. Etange ya artiste nazalaka na bino elongo. Yango moi nasalaki ma video ya moke mpona souhaiter bino. Sœur na ngai Pigeon na kati ya Londres. Émission pesa tango na Londres. Charlotte Pigeon sœur na ngai propre. Nabosani te Chantal Moseka, Chantal Lipasa, Brigitte Lipasa. Ba sœur na ngai na mona mama sœur na ngai Chantal, Charlotte Pigeon na Londres, Ibrahim Grec Nzambe ya nyonso. Nabosani te namona petit sœur na ngai na kati ya Londres wana nazomona Ripoll MT na kati ya Londres. Bambota tosi ozali bana Londres, bana Tottenham, na Tottenham esika ya marché na biso oyo tosomba biloko occasion na kati ya Tottenham, marché ya Tottenham. Bana Tottenham tu bambote na biloko to bozali kuna. Artiste ya yo na direct du Maroc, Fabrice.